il y a prière à midi, autre dénommé en gros bataille de midi, où on a les soumis à Molimo Santo, ils ont dit qu'on peut s'amener la paix, qu'on a dirigé, par où il y a eu nos Moussali Nzambe, le bishop Ezekiel Zoka, il y a Nzambe Mokeli, il y a les colonnes apambola bino ye apesi biso opportunité oyo ezalaki na force na ngai te na makasi na ngai te na bolingo na ngai te nde esali biso tokutana lisusu na midi ya lelo na nzanga oyo ya midi mpo tosambela mais eza grâce bolingo ya nzambe nde esali tokutana na tranche na biso oyo ya losambo ya prière ya midi. Losambo oyo ebanda koleka du lundi au vendredi. Et bando bana lundi ti vendredi na midi. L'heure de Paris. Biso na Kinshasa. Awa ekozala. Na Kinshasa ekozala 11h juste. Et chez vous, au Paris, ekozala Paris, Suisse, Allemagne, ekozala epai na bino 12h juste. Vous allez connecter, vous allez brancher. Donc, il y a un domaine ébélé à vie, un domaine à santé, un domaine à finance, un domaine à mikanda, que le Seigneur dit vraiment nous fasse grâce. C'est la mission. Nangito Sambela, Pototika, tranche na biso oyo, il y a émission Pengonga ona boko nanzame. Seigneur n'a recommandé moi ona boko na yo. Il y a moment où il y a courte exhortation yo. Nous recommandons nos beaucoup. Le bel abisso, car il est écrit que nous tous, nous serons enseignés par toi-même. Enseigne-nous, parle-nous cet après-midi, dans ce midi, car nous voulons t'écouter. Au nom de Jésus. Amen. Nous avons une petite exhortation. L'autre semble sur anéantir les pouvoirs des échanges maléfiques. Anéantir le pouvoir des échanges maléfiques. Il y a des enseignements autour de les sujet à prière autour de tous on a commis un livre il y a Matthieu chapitre 16. Matthieu chapitre 16 ufungoli makomi na yo verset 26. Matthieu 16, verset 26. Makomi ya Nzambe elobi na biso nini? Totanga makomi ya Nzambe. Matthieu 16, verset 26. Yozoba na biso boye. Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Ou qu'il donnera un homme en échange de son âme? Il me dit, et c'est mon inégozana moto. A gagné nyoso oyo ya mokili oyo. Azwa mbongo, azwa bien, azwa matériel, soki a perdre molimo na ye to elimo na ye. Na suka babakisi, et c'est mon inégozana moto. Moto c'est mon inégozwa. Soki moto wana a perdre kaka âme, a perdre âme netemi a sali échange ya âme na ye a organiser na bosala échange na oetali âme na ye et c'est moni muta retrouver joie ni muta retrouver gain ni muta retrouver na bosala échange lelo mosusu na to na oetali bomo na ye to na oetali âme na ye. Bien aimé, même Jésus, notre maître, notre Seigneur, a reconnaître qu'il y a des échanges maléfiques et salamaka. Ce qui échange, qui échange à malamu, le Christ ne pouvait pas regretter que c'est mon moto a kamata elimonaye a sala yango échange. Bien aimé, tikana ebisayo que les échanges maléfiques existent, bien aimé. L'autre yangani awa nanzanga oya midi, bien aimé, poto anéanti
influence nyonso to anéanti influence ya ba échange nyonso maléfique yango raison obisoto yangani awa lelo bien-aimé vie ya moto bien-aimé bakoki mpe ko échanger yango na eloko mosusu organe ya moto ya nzoto ya moto bakoki mpe ko changer yango na eloko mosusu bien-aimé ba échange ekokozala mpe personnel bako changer bako exercer yango d'une manière personnelle, c'est-à-dire pour la moto ye moko pe échange bako sala yango pe d'une manière collective, ça n'a qu'à ta famille moko ba chanta sous chance na bino moto abimisa motu te bakamata destiné à famille ba changer yango. Ça sont des échanges maléfiques. Échanges maléfiques et ko sala ma d'une manière sélective na qu'à ta famille on a battu sur bazo vina bango za bien. Mais moto moko vina ye mokili ya molili ebongolisa yango na mabe eza na échange ya organe moto mosusu ozomona ke abotaka te moto wana azobota te mpona nini bakamata matrice bien-aimé ya moto balongola e bakamati matrice ya nyama bazobatia kati na ye eza na bato mosusu baza matrice ya mbwa or bazwi batie matrice ya nyama e akokozwa zemi kodepase 6 mois te lokola nyama kovanda avandaka na zemi banyama lokola bambwa bavanda na zemi inane te e bazwi baochange matrice ya moto bazwi batie matrice mosusu c'est-à-dire moto akoki kozwa zemi mais zemi ekovanda te moto akoki kozwa zemi mais zemi ekodire te moto akoki kozwa zemi efobima parce que bazwa matrice ya moto wana bachangea yango ndeko bachangea bako changer miso ya moto naki na encadreur moko bandeko encadrer biso na mamanzambe alamuka un certain matin azo sentir le quoi poussière na miso abando frotter miso na ye abando frotter miso après avoir frotté miso encadreur na biso abande sur mona te. Il était un docteur de la parole mais encadreur na biso akuta na problème après avoir frotté miso na ye Bible après avoir confronté misu encadré na biso abandé sous mona te misu ne koufi ti lelo musala nzambo ala ko se retrouver avec et récemment ba tu go ipsanga dernièrement ba tu go ipsanga que azolo bake ba benga sous docteur te ba benga docteur sous ya parole te. Pourquoi il disait ça? Parce que musala mazo sala mote en quoi ba benga e docteur parce que a ça sous musala mote. Ces yeux étaient changés sur le plan spirituel. Moussou a beaucoup changé, ndekonanga, libumuna ye, ba beaucoup changé, ba organe changement ya ba organe sur le plan spirituel bien aimé et salamaka. Même ba verti à moto, même destiné à moto, bien aimé, ba ko échanger yango, nini ya yo aussi va changer. Bien aimé, ba beaucoup changer mutubana, même na libumu. Lelo ke bota bana oyo boti ngeko ko remarquer que mwana oyo boti azala ba malformation o mwana nzamba ko pesa mutu mwana azala ba malformation nzamba ko pesa mutu mwana azala ba problème parce que na kati ya libumu yana bato bakenda ki ba changer organe wana na kanzo to mwana wana baki ba changer cerveau na ye ba changer bomoto na ye ba matam su cerveau ya mbwa cerveau ya makaku mbe batie pa na ye bien-aimé ya moto ye awa même vie ya moto ba ko changer yo moko vanda otala ba classe yo tanga otala nyongo bane ko kola okoya kozana vie ozo mener lelo soko tali yango ezali diamétralement opposé ezali opposé bien-aimé ezali opposé na vie okozana ngo bien moto ko changer position et sociale moto ko changer race sociale moto ko changer yango bien-aimé tika bisayo ba ko changer mais banani o ba ko changer vie ya moto banani moto ali boso ba ko changer vie ya moto ali nzambe pas ko changer vie ya moto ndinga mabe so tangi na livre ya Jérémie chapitre 18 verset 7 à 11 wa ko mona ki Bible ezolobani babi nzamba lobi
Soki peuple moko, ngana kanisi na sela peuple obolam. Soki peuple oyo, batamboli malamu te longona ngai na kokamata bolamu, o ngana bongisa ipona bango, na kobongolisa yango na mabe. Seke nzambe pe, akokamata bolamu wa bongisa ipona moto, a échanger yango na mabe. C'est-à-dire, kaka Satan te, kaka bandoki te, mais Dieu aussi pe, akoki kosala changement na vie ya moto. So moto atamboli te kolenzama ondenge moto esengeli na yasani atambola. Il changement maléfique et kosala. Nzamba ko komata likama malama bongisa sala pana yo a changer yango na mabe. Donc quand nous parlons de changement maléfique, et ça un changement démoniaque te, mais dobi maléfique ya mabe. Bible lobi na Jérémie chapitre 18 verset 7. Verset 7 à 11, Bible dit, ceux qui ont canis ça la volant pour la libota moko. Pe libota wana etamboli malamu tenenga do zelaye alobi akamata bolama bongse pour libota na akobongolisa yango na mabe. Bien moto pe akoyo changer vie na ye na erreur na ye. Moto pe na erreur na ye, na ba bêtise na ye, na ba bavire na ye, akoyo komema changement mabe, changement maléfique. Na ta vie na ye bato bele bazalaka na mabala kitoko bazalaka na vie kitoko bazalaka na misala kitoko magana koyiba na ta musala e bakangai koyiba yibi na musala bakangi. Est-ce que Satan a changé vie na ye? Eza Satan te yenda changer vie na ye moko na ndenga mabe ba erreur musu bato basala na vie yango kamata vie na bango e changer yango na ndenga mabe. Ndeko tikana bisayo décision so na vie na yo ozo na vie na yo yebake eza comme ma vie dans une plateforme de changement. Des choses que na vie na yo on a dit pour appliquer yebake ali comme mabombo na yo na plateforme de changement. Changement cause la mabe, le changement cause la paix ya malamu. Et comme changer vie na ndenga mabe, et comme changer vie na yo na ndenge ya malamu. Yango ba besoin yo zwaka. Ba besoin yo zwaka. Pour la décision soit et vous pouvez changer vie na yo na ndenge ya bien et vous pouvez changer vie na yo na ndenge ya mabe. Tu vois bien aimé, mais bah échange nous soupé au terme nous il y avait échange maléfique papa moto ye moko et vous pouvez les diables ces acolytes bah te belé pe bomo ina bango bien aimé et de là échanger et pas bah te misala solo ka topa diable yango loto ko sambela nga paramètre nyonso soki ezali nzambe ne mutasala que yo venu se retrouver boye mais il est le Dieu des temps, il change les temps et les circonstances. Daniel azoloba Daniel chapitre 2 verset 22 il change les temps et les circonstances. Le nenge yemo pas changer nenge situation na yo d'aller changer en mal. Babinzambe wana, il est aussi le Dieu qui change les temps et les circonstances. Aujourd'hui, il peut changer ta vie, bien-aimé. Oh, bien-aimé. Si on doit reconnaître que ma bête est là quelque part, on n'a pas nzambe. Pour le qui peuple va tamboli ma bête. Ba tambusi vina bango ma bête. Alors, il m'a l'âme ou il y a aussi la peau na bango. Oh, ça la moussouti. Mais ceux qui bazongi alobi akozongi la malamu alinga osala epona bango. Est-ce que lelo moto moko peta ko kozongi la nzambe? Est-ce que lelo moto moko akozongi la nzambe? Makambeso tani na vina yo, tu as gaffé quelque part, tu as blessé quelque part, tu as offensé quelque part, nde makambeso koma lelo boye. Est-ce que kozongi la nzambe te lelo beneme to sambela? Biloko mususu beneme Satan à la base. L'autre côté ma TP, tous ont conduit Nicolas misala à Satana, to bebisa et to récupérer ou abus aussi va échanger. Merci maloyembo oyo. Nako sambile le mona yo. Yahweh yozali nzambe. Yahweh Yahweh nangu ya nyoso. Ngai nazali koluka elongi na yo motema nanga etondi na mposana yo Yahweh yozali nzambe kemba Yahweh Yahweh
manguya nyonso ngai nazali koluka elongira o motema motema ngai tonira kosana Yahweh ozali nzambe yemba Yahweh Yahweh nanguya nyonso Yahweh yo ngai nazali koluka elongi na yo o motema motema nanga etoni na posa na yo po ete yozali nzambe o leki likolo na yo Yahweh azali kogomamela ayo komo yemba kembo nayo yemba Yahweh Yahweh yozali nzambe yemba Yahweh Yahweh manguya nyonso Yahweh ngai nazali koluka elongia o motema motema nanga etonina kosana yo Yahweh tozali nzambe emba Yahweh Yahweh namuya nyonso Yahweh yo ngai nazali koluka elongina o motema motema nanga etoni na posana yo o ete ozali nzambe ole kilikolo na nyonso Yahweh nazali kogomamela yo lokomo pekembo na yo bando sambe la Bible le dit abiso na livre Daniel chapitre 2 verset 21 Babel le Dieu qui change les temps et les circonstances m'a habité bien-aimé batanyo zo le kanango n'a habité circonstances zo le kanango mais la Bible nous dit le livre de Daniel chapitre 2 verset 21 la Bible nous dit il est le Dieu qui change les temps et les circonstances. Banako élever nzambe oyo oya ko changer temps oyo pe ko changer temps zoleka ako changer circonstances oyo le Dieu de véritable change banako élever banako tombola ye Yahweh na ye awana nzanga oya midi na ye na ngonga oyo na ye ko tombola yo na ye ko élever yo na ye ko exact kombo na yo makomi na yo tozali koloba na ngai na livre Daniel tu es le Dieu qui change le temps et les circonstances. Ma commission dans le livre Daniel, chapitre 2, verset 21. Ta parole me dit, tu es le Dieu qui change le temps et les circonstances. Ozali Nzambe, oya change à temps, père change à circonstances, o change à temps Nzambe, o change à circonstances, o change à temps, o change à circonstances. Il y a échange nyonso. Yamabe, oye sa maki, likolabo monanga, lona eko tatula, neko tatula, neko tombola mongongo, muna koloba liboso na yo, Yahweh, yo zali Nzambe, oya change akaba temps, pe a change akaba circonstances, le vrai Dieu qui change les temps et les circonstances, ezali yo, Nzambe ya solo, oya change akaba temps, pe ba circonstances, ezali yo yango na ye epai na yo yango na telemi epai na yo yango toye awa na nzanga oya midi toye kobondela toye kotombola yo
nzambe ya changement na yelelo ngepai na yo toye kotombola yo nzambe ya changement bien-aimé tozosambela tozotombola mongongo tombola nzambe ya changement oyo alobi na Daniel chapitre 2 verset 21 il est le Dieu qui change les temps et les circonstances nebi te tani ozolekisa bien-aimé bando kumisa nzambe wana loba yawe nzambe nazokumisa yo pozali nzambe oyo changeaka baton pe ba circonstance oza prêt à changer circonstance nanga ndango na ye nabandi koeleve yo yawe na telemi liboso na yo naye kosambela ma commune Zoloba, tu es le Dieu qui change les temps et les circonstances. Au change à temps, au change à circonstances, la circonstance a vu la biso, Dieu change à kayango, matin vu la biso, Dieu change à kango. Donc on va sous-soumis, pas inayo, nzambe oyo. On a dit que changer bâton, on a dit que changer ma circonstance, to telemi liboso na yo, to yeko sambela, to yeko tombola mongongo, liboso na yo, le Dieu qui change les temps et les circonstances. Ya na yebi, mokila mole changer, mokila mole changer, makambele na bomo nanga, makambele pomwami na bomo nanga, lolenge sengela ke bomo mate, mais ya wenza, nazo bangate, na telemi liboso na yo, nazo bangate, po zali nzambe, o change kabaton yo ba circonstance ya moto ye pai na yo po ozali na nguya ya kobongolisa batango pe ba circonstance to telemi liboso ya ngwende na yo to telemi liboso ya ngwende na yo pona kotombola yo pona koyebisa yo merci papa pona nguya na yo merci papa pona loboko na yo ozali na pouvoir ya ko changer ba pona loboko na yo ozali na pouvoir ya ko changer ba temps pe ba circonstance yango to telemi ngoto telemi yango to telemi yango to telemi liboso na yo yango to telemi liboso na yo yango to ye liboso na yo nzambe oyo koki na ko changer ba temps pe ba circonstance ta oyo mama zolekisa ta oyo papa zolekisa yebi sourcité mais ma combien zoloba na biso ma combien zoloba na biso na livre Daniel chapitre 2 verset 21 ma combien lobi ozali nzambe oya change kabaton pe ba circonstance yo na ebite mokila molili e bomolisa nini na bomoi na ngai na ebite mokila molili e changer nini na bomoi na ngai mais oyo ngana yebi oyo ngana yebi oyo ngana yebi oyo ezali vérité onali kobika ezali ba réalité mokila molili soki bomolisa makambo na bomoi na ngai wana eza ba réalité mais oyo ngana yebi oyo ezali vrai makombe zoloba c'est le Dieu qui change le temps et les circonstances na ye pai na yo mais oyo o change kabaton ne ba circonstance to kusani liboso na yo nzambe oyo o change kabaton ne ba circonstance to kusani liboso na yo nzambe oyo o change kabaton ne ba circonstance to tombola yo nzambe oyo change kabaton ne ba circonstance bien aimé sambela tombola nzambe oyo azana pouvoir ya ko changer état aux bien-aimé, nous prions. Tout sambela. Et il y a un Dieu qui est puissant. Il y a dans l'Inzambe. Il a changé kabaton. Il a changé kabaton circonstance. Élevé Nzambe wana. Tombola Nzambe wana. Exalté Nzambe wana. Nous sambela. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, il est le Dieu qui change les temps. Constance. Il est le Dieu qui change les temps. Mais les circonstances, il peut changer le temps aux les carango. Avant de changer les circonstances aux les carango. Tout ça semble le deuxième point de prière. Bien aimé, on sera pas nzambe. Tu es connu à que changement nous sommes avec tous les bika. Et d'aller Satan te. Mais tu es connu à que il peut causer la nzambe à bon bon sa vie en moutenenga ma paix. Tu es connu à tu es connu dans le livre. Il y a Jérémie chapitre 18. Verset 7 à 11.
liboso loba soki nzambe akanisa asala bolamu mpona yo abi soki otamboli mabe akokamata bolamu po akomisaka asala mpona yo akobongolisa mona mabe yango zonga epai na nzambe bana kosenga nzambe olimisi loba yawe nzambe naye komikite epa na yo olimisa ngai mpona conduite na ngai nyonso oyo natambolaki nango oyo esalaki baplan na yo oyo esalaki eavorte makambo nyonso ya malamu oyo esengeli ngai nabika uti epai na yo ebongola makambo ya mabe yango naye kosenga bolimisi mikitisa epai na nzambe banda kosambela alleluya père nazosambela napusani liboso na yo nabeleni liboso ya mwende na yo père makomi na yo mosantu makomi na yo esantu elobi na ngai makomi ezoloba na ngai makomi esantu nzambe ezoloba na ngai soki okanisi osala bolamu mpona libota moko olobi na livre ya Jérémie. Le livre de Jérémie, chapitre 18, verset 7 à 11. Jérémie 18, verset 7 à 11. Pour ceux qui ici, pour ça, pour l'âme, pour le peuple, mon ceux qui peuple, oh, batamboli ma bé. Olobi na makomi na yo okokamata bolamu oyo bomisaki mpona bango okochange yango na mabe yango yawe nzambe naye kokonstate makambo ebele na bomoi na ngai eza su ndenge ezalaki te yawe ntango mosusu nzambe yo ozelaki ngai ntango mosusu yawe yo ozelaki ngai quelque part omoni ngai te siko ozelaki ngai ntango mosusu ozelaki ngai na conduite moko songolo pakala omonaki ngai nango te esali ke bolamu na yo na bomoi na ngai ebongwana yango yawe na songi nekomikitisa liboso na yo nekomikitisa liboso na yo nekofukama liboso na yo nzambe na fukami liboso na yo nzambe na mikitisi liboso na yo yokanga imawa yokanga imawa yokanga imawa nakokite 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 tata nakokite nakokite tata yo yawe na busane paina omokela likolo na se ngai nakokite tata ngai nakokite do na peshaki liboso na yo na bapense na ngai na peshaki liboso na yo na baparole na ngai na peshaki liboso na yo na baacte na ngai yo bapense na ngai yo baparole na ngai yo baacte na ngai esepesaki yo te yawe nalobaki epaki olokumu te nasalaki epaki olokumu te yo nalobaki monoko na ngai elobaki oyo esepesaki yo te matoi na ngai eyokaki oyo esepesaki yo te nakanisaki oyo osepelaki nango te nakanisaki nzambe to elongolaki valeur akombo na yo yango na mikitisi liboso na yo yokanga imawa yango na mikitisi liboso na yo yokanga imawa kotangela ngai mabunga te sokotangeli ngai mabunga nde nakobika olobila makomi na yo si un peuple sur qui mon nom est invoqué s'humilie prie cherche ma face si se détourne de leur mauvaise voie tu as dit à ta parole, je l'exaucerai du haut des cieux, je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Dans mon toyer, et pas yo olobi, ce qui peuple, sur qui ton nom est invoqué, s'humilie, prie, cherche ta face, si se détourne de leur mauvaise voie. Tu as dit, je l'exaucerai du haut des cieux, je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Dans mon mapenaye, ma katalista batoana. Bangapena ye mapusani malista batona ndo yokanga imawa yokanga imawa yokanga imawa yokanga imawa otangela ngai mabunga te sokotangeli ngai mabunga ndena kobika makilana yawe o yawe na sambeli yokanga imawa na péché liboso na yo na maloba na ngai tata na ba pensée na ngai papa na ba acte na ngai yawe na ba pensée na ngai na ba parole na ngai na ba acte na ngai na péché liboso na yo na salut sepelisi yo te na salut tomboli kita bokonzi na yo te na salut tomboli yo te na salut élevé yo te na salut tomboli yo te nzambe yawe na nga olobi soko kanisa osala bolamu mpona peuple moko soki peuple ana baseme conduit olobi na makomi na yo
okobongolisa bolamu olingo sala bango na mabe yango yawe na boyi bolamu oyo kanisa sala pona ngai na mobu oyo na ane oyo na boyi bongo na mabe yo kotala faiblesse na ngai te kotala bambeba na ngai te kotala berere na ngai te kotala bafai na ngai te yoka ngai mawa kotala bafai na ngai te tata kotala bafai na ngai te tata kotala bafai na ngai te tata sokolo botala bafai na ngai nakobika te sokolo botala bafai na ngai nakobika te ona kokite yawe ebikisanga na ngolu na yo yawe ebikisanga na ngolu na yo yawe ebikisanga na ngolu na yo ndeko tozosambela senga nzambe abikisa yo na ngolu na ye yokanga imawa bikisanga na ngolu na yo yokanga imawa bikisanga na ngolu na yo yokanga imawa bikisanga na ngolu na yo bando sambela senga nzambe yo komawa abikisa yo na ngolu na ye yawe na sengi bolimisi nyonso échanger na mabe na bomoi na ngai pona conduite na ngai tango mosusu moko na zomi oye deko revenir epai na yo na bande kozongisa te beneme sambela ba musu moko na zomi yango ndi salaki ke vi na yo koma na niveau ekomi lelo ya musu badimi na yo fandi na yo vi de prière na yo yango salaki okoma esika oza lelo mais ochange conduite mokomi na conduite beneme conduite oza nango siko ezopekisa yo ozwi na bolamu nzambe ezopekisa yo ozwi na oza nango posa siko o nzambe fasala siko oarrete loboko na nzambe na conduite na yo banda kosambela yawe na nga nazonge pa na yo na conduite na ngai na façon na nga nzambe na arretaki loboko na yo kote sengelaki esala yo na arretaki yango nazonge pa na yo nzambe na mawa tozonge pa na yo nzambe na mawa yoka biso mawa papa yoka mawa papa limisa papa yoka mawa papa limisa otangela biso mabunga te soko tangeli biso mabunga tata tokobika ndenge nini tokokite soki toyepai na yo tata po tokokite libela likoloba yoka losambo bato nyonso bakoyepai na yo yozali nzambo oyokaka losambo bato nyonso bakoyepai na yo toyepai na yo tata oyokaka losambo toyepai na yo tata oyokaka losambo topusani epai na yo tata oyokaka losambo toye kosambela tata elongo na yo oyokaka losambo moyoki losambo toyepai na yo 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 oh papa biso bana toko bondela papa yoka losambo papa biso bana toko bondela o papa yoka losambo oh papa oh biso bana oh toko bondela yo papa yo kalo sambo papa papa biso bana toko bondela papa yo kalo sambo papa biso bana toko bondela yo papa yo kalo sambo papa biso bana toko bondela yo papa yo kalo sambo oh bien de sambela ibezolo banzamba pesi Moïse manda nzamba lobina Moïse nzamba pesi na Moïse manda Dieu a parlé à Moïse Dieu a donné à Moïse un mandat mais Bible ezolo bana biso chemin faisant nzela o Moïse abande ko sala Bible ezolo bana biso tanga zo kende akomi na nzela nzamba linga bomaye c'est que nzamba linga changer décision pour azaki na mopona Moïse ezaki parce que nzamba lobaki na bango bakata ba propice ya bana ezali alliance pona ba Yuda mais Moïse aboso ne kokata propice ya mwana balobi nzamba linga bomaye Exode chapitre 4 verset 25 à 26 on est besoin koloba ta nzamba linga bonga Moïse
balobi mwasi na akati propice ya mwana makila etangi tango makila esopani balobi mwasi wa lobi atatola lobi tu es pour moi un époux du sang, tu es pour moi un mari du sang. Oh là abi Moïse elingoloba soki Moïse obikaki eza pona makila esopanaki pona makila o ekatanaki o esopanaki yango do sambela makila na Yesu Kristo o esopanaki na ngomba na Golgotha bana kosambela makila wana eba no sukola yo eba na kolave yo eba na kosanctifier yo makila otango esopanaki echangeaki makambo makambe bonganaki apata makila oyo sopanaki nde makambe bonganaki bango makila sopanaki nde makambe bonganaki bando sambela tombola mongongo bando sambela tango makila wane sopanaki nde makambe bonganaki tango makila bakataki propice ya mwana makila sopanaki nde makambe bonganaki yango banda kosambela makila na Yesu Kristo esokola yo pe changer makambo osambeli haleluya. Père naliko sambela naliko déclarer makila na Yesu makila na talo eba nako sukola ngai eba nako bongolisa makambo eba nako sukola ngai eba nako bongolisa makambo eba nako sukola ngai eba nako bongolisa makambo nazo sambela banako sambela makilo ya talo makila na Yesu oyo sopanaki eba nako sukola yo eba nako bongolisa makambo ozo sambela haleluya Yahweh nazo sambela makila na Yesu nyo sopanaki na ngomba na Golgotha eba nako sukola ngai eba nako lave ngai eba nako changer décision na yo eba nako changer kanda na yo tomoni a cause ya makila oyo bakataki propice ya mwana a cause ya makila oyo bakataki propice ya mwana epai ya Sephora ibezomonisa biso ke kanda ya Nzambe de se retiraki Nicolas Moïse Yahweh nazo sambela. Oh Yahweh, makila soki makila ya mwana ya Moïse oyo sopanaki ekoya kozongisa sima kanda na Nzambe akombe plus forte raison makila ya mwana mpate oyo sopanaki na Golgotha pona ko racheter ngai pona ko rapprocher ngai na Nzambe akombe plus forte raison makila wana ekoko sokola ngai ekoko lave ngai ekoko purifier ngai ekoko zongisa ngai na libula na Nzambe yango naliko senga makila na Yesu bana ko sokola ngai bana ko lave ngai bana ko sokola ngai bana ko lave ngai makila na Yesu esopanaki na ngomba na Golgotha eba na ko sukola ngai eba na ko lave ngai eba na ko sanctifier ngai eba na ko rendre ngai pi oh makila na Yesu makila na Yesu makila na Yesu makila papa na sambela makila na Yesu ye lave ngai e purifier ngai e sanctifier ngai e rendre ngai pi na koma peto na makila na talo na makila na Yesu o esopanaki yango sokola ngai e lave ngai e lave ngai e lave ngai makila ona talo o esopanaki e sukola ngai e lave ngai e changer décision ya conseil ya Nzambe e changer décision ya conseil ya Nzambe e changer décision ya conseil ya Nzambe konte bo mona ngai na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu shanda balabo ramanda karabobo sheketeke ya baba o ramanda o paparabobo ikarababa sheketeke yaba erokondorobo sha ekarabobo shende ikarabobo shanda ekarababa eramanda ekorobo shanda ekorobobo shaka ekarabobo ikarabobo shanda ekarababa ekarabobo shanda ekorobo shakarabobo ekarabobo ekarababa sambelandeko makila na Yesu esokola yo o esopanaki o etangaki kona yo esokola yo nelave yo epurifie yo ozo sambela na kombo na Yesu makila o echangeaki Moïse alinga kokufa. Exode chapitre 4 verset 25 à 26. Exode chapitre 4 verset 25 à 26. Moïse esengela dia kufa makoza makila akoza makila ya mwana akoza makila ya mwana akoza makila ya Gershom echangeaki makambo soki makila ya Gershom ekoya kobikisa Moïse ekoya kochange ta na ye akombe pi votre trésor makila na Yesu
À combien plus forte raison, makila na Yesu, sambela. Soki makila ya Gershom, et pour changer ma kambu. Moïse a koufate, a continué mission, projet Nzambe, plein Nzambe, et continué na Moïse. À combien plus forte raison, bien-aimé, makila na Yesu, oyo sopana ki, nangomba na Golgotha, et pour changer ma kambu. Yango sambela, tombola mongongo, yango sambela, tombola mongongo, oh bien-aimé, makila Gershom, rechargeaki makambo, et le mola qui koufa, Nicolas Moïse, à combien plus forte raison, qu'il a, moi n'empate, makila na Yesu, et comme bon Moïse makambo, na tombo na Yesu, tout le continue pour sambila. Bible zolo banabiso, dans le livre 1 Samuel, chapitre 10, verset 6, Bible zolo banabiso, l'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux, et tu seras changé à un autre homme. Ozo sambela siko makilana ozo sambela siko molimo na nzambe aya kati na yo aya ko changer eloko na vie na yo pa mener changement moko radical na bomona yo o sambeli. Alléluia. Père nazo sambela makomi na yo ezali koloba na livre 1 Samuel chapitre 10 verset 6 makomi zo ba na biso na boye. Je vais dire que makambo ko changer. L'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux et tu seras changé à un autre homme. Père nazo sambela makila na Yesu oyo sopana ki na ngomba na Golgotha ebanda ko sukola ngai ebanda ko lave ngai ebanda ko changer ngai na moto mususu pe na sambeli sikoyo ke molimo ya Nzambe l'esprit du changement et ya sikoyo ebanda ko changer ngai na moto mususu nazo sambela molimo na Nzambe le Saint-Esprit, l'esprit qui change toutes les choses. L'esprit qui change toutes les choses. Il y a un changement mon côté. Ceux qui me lisent mon sang à intervenir. Oh, ne cause sambela le monanga. Il y a un changement. Si le Saint-Esprit intervenir, changement c'est l'intervention du Saint-Esprit. L'Esprit du Seigneur l'Esprit du Seigneur te saisira. L'Esprit de l'Éternel te saisira. Tu prophétiseras avec eux et tu seras changé à un autre homme. Bando sambela, sambela ndekolanga, bando sambela tombola mongongo, mon limo mon santu a changé, mon limo santu a fait le travail à changement. Nabo mona yo, ozo sambela. 1 Samuel chapitre 10 verset 6. Et le dit, l'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux et tu seras changé un autre homme. Pendant que sambela, mon limo santu, l'esprit du changement. Un changement nabo mona yo na département so ya vina yo obandiko sambela. Alléluia. Père, il est écrit l'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux et tu seras changé à un autre homme. Père nado sambela le Saint-Esprit, l'esprit du changement, molimo santu, esprit de changement, avant de changer ma cam. Avant de changer ma cambo. Il dit les autres banabiso, azali esprit à changement, azali esprit à changement, azali esprit à changement. Et si yaka, abongo lisanga makambo, deko sambela, bando sambela molimo santu, abando changer, abando bongo lisa, makambo na bongo na yo, abando bongo lisa, bando sambela molimo santu, à travail changement, bongo na yo, changement na caractère, abando sala, changement na domaine financier, abando sala, changement na domaine nyoso. Bien aimé, molimo tazate bona okoi saka bato. Mazali be bona goma changement, bando sambela, changement d'aspect financier, changement d'aspect matériel, changement d'aspect tout. Bando sambela, tombola mongongo na yo, ozo sambela, doba molimo santu apporte le changement dans ma vie. Molimo santu, banda ko apporter changement na bomo inanga, ozo sambela tombola mongongo. Tombola mongongo, tombola mongongo, tombola mongongo, sambela tous les changements. Devant molimo santu ma changement. Nabo moinayo, ozo sambela, ozo déclarer, molimo mo santu apporter changement na kata vinayo, bandako sambela le monanga, na ba domaine nyonso ya vinayo, ba domaine tozo mo les a compliqué, sambela.
que le Saint-Esprit apporte changement. Domaine toi vinayo, ose maîtriser tes, ose monde déjà compliqué. Bando sambela, que le Saint-Esprit a apporté changement. Bando sambela ngo, bando tombola mongongo, sambele longo nanga, sambele longo nanga, que molimo santo a apporté changement. Tozona kata lo sambo, ozo sambela, que le Saint-Esprit a apporté changement. Ozo sambela, bien-aimé, ozo ganga. Okokoloba dembele na prière na soki molimo santo ayena lisungi te pona yoloko esalama te yango sambela molimo santo apporte changement na bomoi na yo que le Saint-Esprit apporte un changement radical ozo sambela bien-aimé dombola mongongo elongo na ngai bana kotombola mongongo elongo na ngai bana kosambela molimo santo apporte changement. Que le Saint-Esprit a apporté changement. Que le Saint-Esprit a apporté changement. Nabomo inayo, na vinayo, ozaliko sambela, banako sambela, on a changement ya, banako sambela. On a changement eya, ozana katalo sambo, ozo sambela, molimo santa ma changement, na ba domaine à vie na yo, na domaine financier, na domaine matériel, yo na liko sambela, molimo santo, banako apporter changement, il va koloba, l'esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec et tu seras changé d'un autre homme, na komezolo bananga, molimo na nzambe ko saisir ngai, na ko prophétiser, et le mona ba prophète. Pena contre la changer na moto mususu yo na sambedi na la changer na moto mususu yo na nzanga oyo yo molimo santu asala travail ya changement sur le plan caractère na lo sambela molimo santu que tu fasses un travail de changement osa travail de changement na bomonanga sur le plan caractère bana ko sala travail de changement sur le plan caractère na bomonanga bana sala travail changement na kombo na Yesu bana sala travail ya changement ozo sambila molimo santu asala travail changement mabomo yo sur le plan caractère asala travail changement ozo sambila pour un changement ya molimo ndako sambila pour le changement banako sambela pour un changement banako sambela pour un changement molimo so doit apporter changement moko radical na bomo na yo changement inattendu. Changement inattendu. Alléluia. Alléluia. Changement inattendu. On a dit que sambela. On a changement inattendu. Naliko sambela. Molimo santo. On a apporté changement inattendu. Nabo moinangai. Molimo santo. Naliko prier, apporter changement, na kombo na Yesu, tozo sambela, que le Saint-Esprit apporte un changement, molimo monanzambe, mema changement, na bomo inanga, na juina changement, na kombo na Yesu, ozo sambela pour le changement. Bien aimé, moudako changer via mutuaka molimo sang. C'est lui qui apporte les changements. Yo sambela pour un changement à molimo, sambela pour un molimo sang. Apporter changement. Ozo sambela, ozo tombola mongongo, banako sambela le monanga. Toana kata lo sam. Ndako sambela le monanga, lo sambo zo continuer, lo sambo zo kende. Molimo santo, gesengeli apporter changement. Nabo moina yo, gesengeli changement. Gezala porter na vie na yo, ozako sambela. Banako tombola mongongo, sambela le monanga. Qu'on s'est fatigué, nous sommes dans la prière. Tozaliko sambela, que le Saint-Esprit a apporté changement. Tozo sambela, le Saint-Esprit a apporté changement. Bien-aimé, continuez. Banako sambela, pour un changement à molimo, pour un molimo sang, pour un changement à ye, pour apporter, pour apporter le lot, n'abo monayo. Bien-aimé, tamozo sambela, que ça m'a kamozo salama. Prie pour les changements. Sambela. On a changement à molimo sang doit apporter changement. Bien aimé, il y a un logo mon côté. Il y a un changement à mon ayo. Ce qui me sert molimo sang tuté. Il y a un mot sambela. Molimo santo a apporté changement ye. Nakata bon monayo. Otomboli mongongo. Elongo nangai. Banako sambela. Elongo nangai. Que le Saint-Esprit a apporté changement. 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 Molimo santo
apporter changement na yo molimo santo apporter changement na yo na bomoi na ngai na vie na ngai na bomoi na ngai na vie na ngai na misala boko na ngai bana ko apporter changement to sambela pour un changement par le Saint-Esprit. Pendant continuer que le changement s'opère au travers du Saint-Esprit. Le changement s'opérer dans le domaine na yo, dans le dossier na yo, dans le likambo na yo, menanzela molimo sang. Ozo sambela yango, ozo sambela que changement est opéré dans le molimo sang. Changement est opéré dans le molimo sang. Que le Saint-Esprit qui commence à opérer les changements. Ozo sambela, otomboli mongongo, ovandika kawana. Benemi ato za la kambangu te to vanda na sije moko tozo kende nango titoko yoka kenzamba sali titoko juina exaucement tozo kende na yango toza ko sambela tozo sambela au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus sambela pour un changement bana ko sambela rokondoro bo shandara baba ekorobo sende ikorobo sakateke rindarabobo ikarabo iriamakoto seya ikarababababa ekorobo sandariabo ekaramande oramanda karaya ekorobo sanda ekorobo seketeke ikarabobo shandarabobo ikarabobo shenderebebe et sambela pour le changement. Mozo sambela que le Saint-Esprit a apporté changement. Tu comprends bien aimé? Mozo sambela bien aimé. Maintenant qu'on déclare et l'eau qu'on y a yo. Pour être échangé par ennemi. Qu'ils allons restituer dans Congo Nesu. Prions. Alléluia. Père, je prie. Et l'eau qu'on y a ngai. Oh, ennemi a échangé. Et là, on s'est dit à Ngaï. On a échangé sur le plan spirituel. Et là, on s'est dit à Ngaï. Il y a ma lame. On va échanger en haut sur le plan spirituel. N'a pas dit qu'on récupère en haut. N'a dit qu'on récupère en haut. Banako Sambila. Et là, on s'est dit à yo. On va changer en haut. N'a n'engue à ma bé. Allez, banako récupérer en haut. Dans Combo na Yesu. Ya Olomina livre Psaume, chapitre 18, verset 44 à 45. Olobi m'obéit au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Il a dit, il m'obéit au premier ordre. Nazotato la. Na pesimitindo. Et loko nyonso. Wezali angai. O va changer ango. Nandenge amabe. E zonge la ngai. Ezongela ngai eloko tu pozali ko appartenir na ngai pozali droit na ngai ezali héritage na ngai o ba changer yango na ndenge ya mabe e bando zongela ngai ozo déclarer bien-aimé eloko tu ezali ya yo ozali droit na yo mais ba changer yango na ndenge ya mabe e connecta échange moko maléfique. Allez maintenant, bando déclarer, banda ko sambela, ezongela yo, banda ko déclarer, banda ko sambela, ezongela yo, ozo sambela, ozo tombola mongongo, loba eloko nyonso, o ezali ya ngai, o ba échanger yango, na ndenge ya mabe, e banda ko zongela nga, e banda ko zongela ngai, e banda ko zongela nga, ozo sambela, nazo récupérer, eloko nyonso, o ezali ya ngai o ba échanganga yango na ndenge ya mabe na bandi ko récupérer yango ya ezala mbongo na ngai ezala ba grâce na ngai ezala ba chance na ngai ezala ba opportunité na ngai ezala moko ya organi ya nzoto na ngai o ba changer yango na ndenge ya mabe je le récupère. Je le récupère, car il est écrit dans le livre d'Ésaïe que les captifs des puissants, il lui sera enlevé. Il est écrit dans le livre d'Ésaïe que les captifs des puissants, il lui sera enlevé. Biloko puissant à soi. Bakoboto la yango, dango na telemi, bandali koloba, nyonso ezali ya ngai, o ba kaptira, nyonso ezali ya ngai, o ba échanger yango na mabe, nyonso ezali ya ngai, ezali ya foye na ngai, ezali ya libota na ngai, ezali ya bana na ngai, ezali ya ndako na ngai, ezali ya bafere na ngai, o belebe musala ta musu ba changer yango na mabe, bando sambela. Boke na suka, bando sambela, loba o nosu ya yo, o ba changer na nenga mabe,
et ça va changer positivement. Ça va changer positivement. Allez, bana kosamba. Et l'oko nyonso ezali ya ngai. On va échanger yango. Na ndenge ya mabe. Na liko déclarer maintenant que cela soit changé d'une manière positive. Et l'oko nyonso ezali ya ngai. On va changer d'une manière négative. Na catholique, na prophétiser, na sakoli. Et ça va changer na ndenge ya malamu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Et ça va changer maintenant. Na ndenge ya malamu. Et zonga. Na ndenge ya malamu. Ce qui est là qui mbongo. Ce qui est là qui matériel. Ce qui est là qui santé. Ce qui est là qui audience. Ce qui est là qui impact. Ce qui est là qui change. Na mabe. Na katoli lelo. Et bon, moi, na ndenge ya malamu. Oh, bénéfice. Il semble là. Quand tu dis, quand il dit un mot, les choses arrivent. Maintenant, tu as ce Dieu-là en toi qui dit un mot et les choses arrivent. Il utilise son pouvoir, il utilise sa parole et déclarer. Allez, continuez à déclarer. Continuez à déclarer. Banda ko déclarer. Banda ko loba. Banda ko déclarer. Banda ko loba. Allez, déclare. Allez, déclare. Allez, déclare. Allez, prophétise. Alléluia. Bien-aimé. Oya nzanga oya midi. Oye pambate, oye na attente moko pa ya nzambe. Esaïe, Zacharie chapitre 10, verset 1, Elobi, demandez à l'Éternel la pluie du printemps. Demandez à l'Éternel la pluie du printemps. Et l'Éternel, il donnera à chacun de l'herbe dans son champ. Il enverra une abondante pluie et il donnera à chacun de l'herbe dans son champ. Zacharie chapitre 10, verset 1. Yango sambela siko que l'Éternel a banako sambela banako senga basenga kimbula nzamba tina kimvula yo sengi nini banako bisa nzambe ba tante na yo na media lelo c'est que tu veux que le Seigneur accomplisse avec toi nzamba sale longo na yo asala pona yo na nzamba oya midi bandako ebisa nzambe ale bandako loba yawe nzambe na ye pa na yo na ye ko recommander ba tante na ngai na tongo na midi lelo na maboko na yo ye ba tante na nga pona midi lelo ezali ofolela ngai bikuke la tante na ngai na midi lelo ezali osela nga banzela c'est toi qui appelle de l'Orient un oiseau de proie d'une terre lointaine un homme pour accomplir mes desseins. Seigneur appelle des hommes et des femmes providentielles pour accomplir des desseins na yo na bo moinanga. Père, j'ai pris cet après-midi que dessein na yo et s'accomplit na bo moinanga. Ouvre pour moi des portes. Ouvre pour moi des portes. La Bible nous dit, ceux qui ont fait une porte, montako kamate, le kangango ezate, nango na tatoli, fongola pona ngai, bikuke, o moto, agwa kamate, yango dali batante na ngai, na nzanga oya midi, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo. Bien-aimé, ngozo kumisa nzanga. Il t'a exaucé. Nzambo ya sali afongoli makam asali makamine kumisaye ngebi kozonga dana musala kumisaye haleluya yawe nazo kumisayo yawe yo sali bisongolu yo fongoli ba porte yo sali makamine makomino za ko bana biso na Marc chapitre 11 verset 24 na Marc chapitre 11 verset 24 na Marc chapitre 11 verset 24. Aujourd'hui, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Merci, bonionso. Oh, tosena lo sambo. Le boko est accompli yango, et sali yango, toko mona yango, toko palpe yango, toko leka awa, na esika o lisusu, bona ko tatola, bona ko témoigner. Na kombo na Yesu Kristo, kombo lekiba kombo nyonso, to bondeli, bongo na kondima, petolobi. Amen. Amen. Bien-aimé, vous allez trouver Bino Mosali Nzambe, le bishop Ezekiel Zoka, na tranche na Bino Oyoya, prière et midi de Zobenga, la bataille du midi, la bataille de midi, la tranche na Bino ya prière. Donc vous allez connecter la bataille de midi chaque 12 heures, du lundi au vendredi, chaque 12 heures, du lundi au vendredi, tu vas na awa na bataille de midi.
pour to sambela ka elongo na bino. Mais prière pour ekosala kaka un mois. To sala ngo pendant un mois na Facebook. So lingi olanda ngo libère na vie na yo, s'abonner na compte na biso, na chaîne YouTube na biso, ezali fait du réveil RTV. Yangwana komami likolo ya vidéo na biso fait du réveil RTV. Fait du réveil RTV, fait oya moto ya bolamuki RTV. S'abonner na YouTube na biso fait du réveil RTV. S'abonner soki on s'abonner na YouTube na biso fait du réveil RTV. Dans un mois to koma kosala ba live nyonso na YouTube po ba live wana pe etika la pe pambola ba génération ebele. Donc ba prière tout est comme na YouTube s'abonner benga baninga na yo faire s'abonner c'est bandeko na yo yebisa ndeko na s'abonner ozuyo moko okera na kata YouTube okoti na YouTube ofongola parent okoti na YouTube ote ba comment s'abonner au cliquer au moment sur tozalaki 10 au moment nombre no pe baksama otalaka nombre tozali kuna YouTube yo ko cliquer s'abonner. Si on s'abonne au moment que yo ko s'ajouter au comme par exemple ba trop ba na kata YouTube na ngai et ko sala que tant to ko banda ko sala ba émission sur YouTube une fois na bandi ba notification et ba na ko comme la bino dans la parole na bino bon partager vidéo massivement pour obi qui ça en moko pour venir à déjà échanger obi qui ça est à moi pour la sauver ceux qui m'ont pas contacter biso à continuer au sembler sous ce long biso. Il a un problème, il cherche il a besoin de la face de Dieu. Il peut nous appeler aussi pour continuer le sambo nabiso. Na numéro nabiso affiché. On a tout comme Robenga na plus 243 89 64 65 819. Je répète pour une bonne audition. Plus 243 89 64 65 819. Tu appelles le numéro plus 243 99 41 36 163. Na bande yango plus 243 99 41 36 163. Yo nzambe a pambola bino to kokuta na lisusu lobby kaka na 12h juste heure ya Paris et 11h l'heure de Kinshasa. Que mon Dieu vous bénisse. Bye bye.